Oui, nasiliki eloko moko mabe eyelaki nga brusquement. Nayebi un jour naki nalati nalataki ya samba pembe, nazokende koteya, nazoleka, nazosala lopango na te, bandi numero 10, nazoleka, mama moko afungoli porte, abwaki mai ya Thomson na nzoto, nakomi solo ya Thomson, nazokende koteya. Mais mama, okotalaki ya kobwaka mama. Kaka moko yango etikali ya suka. Ezaki facile te. Mais ne péchez pas. Eloko eza biloko moko ezali eyelaka biso ba chrétien. Eza facile te. Tofifaka mpe ndako mosusu, c'est-à-dire okoki ndako moko boye, ozomona ndenge kosala te. Ndeko, nauta institut biblique, nakendeke chaque vendredi, nazwaka metro jour yango, malili eyi makasi. Na ye, nakomi na libula metro ya Antonie mingi, nabimi, natelemi, nazozela bus, nazo 80 to 82 ya. Boyebi vendredi ndenge yaka, na pokwa, bana mindele bazo, bameli masanga, bazobina, bazosepela. Natelemi na nga kaka boye, na sac na nga, mwana mondele ye, atomboli nga taki na nsima, natali, atomboli nga taki, azwi masanga ya malili, akosala monete, asopeli nga na kati, azosopa, atelemi liboso na azotala, azoseka. C'est-à-dire image moko Satan alakisaka, zwe na kakato kabi Satan ozonga te. Mwana wana, bamindele nyonso batelemi, silence, baza kotala ti azoki masanga na ye, azoseka, azobina te liboso na aleki, akei. Bandeko, nazokemba na nsima, ake ti nakoti na bus na bino. Nzambe azwa lokumu. Bandeko, eza étape moko oyo na viva na bino nga, c'est-à-dire il faut résister na babi. Lorsque vous péchez, lorsque vous vous mettez en colère, dépêchez. Eza facile te. Na année 86, naokende régulièrement na mama Yemo koprêcher tous les 2 jours na mama Yemo. Mama Yemo mobimba bayebaki ngabi. Soki nakomi porte, en tout cas mbala moko lekaki koteya, koteya. Alors un jour nalingi kozwa mama, wenze moko ezalaka na nsima mama Yemo, mare na biso abanda wenze wana na bakiosque na bana. Nake kozwa mare, natelemi na kozela ye, mwana moko ya mwasi ya moke azali kakayebi place wana. Nayebi te soki problème nini bazalaki wana, mais namoni abandi kokunda na mama. Donc nga natelemi awa, mare na mwana wana bazobunda place wana. Donc peut-être, c'est-à-dire navandi boye, nakanisi mosala nabandi kosala kati ya mama ye. Bato nyonso bavandi ka na heure ya 14, tala bato ebele bazotala réaction na ngai, mpo kaka évangile ekufa. Navandi ti nakomi na suka, bato baye, bakaboli bango, mare abaluki, mare nakata mbongo makasi: "Eugène, tu m'as déçu. Ntango mwana nga Jean Claude azalaki, biloko bikosala te, me nabukibuki mwana." Navandi ya kale, naotala mare, alobi na ye ti na suka, nazwi ye mpe totoki na biso na ndako, tolali mpe tolamuki na ntongo, nabengi mama, navandisi: "Mama, oyebi nga bien." "O, nayebi yo, nayebi yo papa, nayebi yo, me makambo osalaki lobi." "Ai mama, imagine ke yo oyebi ke nazosala mosala Nzambe awa na kati. Lelo oyo naza chrétien, soki nalobi ke nabeta mwana bato mwasi, évangile ekufi. Nakobeta mwana wana mbata, azongisi. Sikoyo likofi na ngai ya kanda ekei, mwana wana ke akufi. Sikoyo na se retrouve na prison, évangile ekufi. Ozomona baconséquence yango, mama." Mais navandi calme ti alobi na ngai: "En tout cas, j'ai compris que j'étais perdu." Ekoma ya Nzambe. Bandeko, eza étape moko eza facile te. Lelo mare na ngai no akabelanga Nzambe, komana moto ya Nzambe ekende na ngai. Eza facile te, ndeko na ngai. Lorsque vous vous mettez en colère, ne péchez pas. Que le soleil ne se couche pas sur votre irritation. Oyaki, oza na problème, oke mpe olali, olali na elongi ya motu oyo afingaki yo, na elongi ya motu kozwanaki na ye. Ntango olali, avant ke osenga bolimbisi epa na Nzambe, avant koluka kimia na Nzambe, ndeko na ngai, okolota bandoto mabe, okolota mpena bandoki bakoya, okomona mpena babiloko moko nano mona yango te, okolala pongi malamu te. Mpo nini? Kande valekaki. Eza nango mpasi te, eza nango mpasi te. Ozwi mpe telefone, ata telefone te, po eza mpasi. Obengi ndeko na yo, obino mama Patience, likambo elekaki wana, mama, limbisa ngai, limbisa ngai ndenge ndenge nalobaki na yo. Eza facile te. Namona bato mosusu bazoluka réconciliation, mais réconciliation wana, po alobaka te limbisa ngai, ezaka facile. Yango wana il faut Nzambe azalaka kati na biso, pamba te l'esprit qui est en nous est plus fort que tous les esprits awa nse. Namona moto abima na église, afiki église, afiki église, afiki église, nalandeli ye na ndenge mokolo ayaki, akomi kaka na pole, namutaki quelque part na ye, namoni moto akende na pole, azolinga kota, azofrene, ate kota, azofrene na ye, natindiki ye, namoni pa akoti. Na souffrir na pole, nayebiki bilongi ya bato nyonso, ndeko baluka bien, tala moto afinga, afinga église. Bandeko, tozala bana na Nzambe, mais vous, il faudrait qu'il y ait la différence. Vous n'êtes pas n'importe qui. Ntango kanda eyeli yo, kolinga te olala na yango. Ne laissez pas de place, de place te. Diable akosaka na bapaye, diable akosaka na bato bayebi Nzambe te, diable akokosaka na biso te. Résistez au diable, Bible et il fuira loin de vous. Nous avons l'autorité, nous avons la puissance, parce que Jésus a tout payé pour nous. Après ça, biso autorité il a commencé sur la scorpion, il a commencé sur la serpent, sur toutes les puissances de l'ennemi, et rien ne pourra nous nuire. Amen. Nous avons le pouvoir. Ndeko, kozala moto akobangaka mapambama te. Olali boye, bopesa leki, ononesese nga nalala lokola poupée. Madame nanga yelinga 5 minutes, ngozi ebandi, nabangaka nie. Tozo continuer. Alobi que le voleur ne vole plus, qui se donne plutôt de la peine à travailler honnêtement de ses propres mains pour avoir de quoi donner à celui qui est dans le besoin. Que le voleur, oyo azali moyibi, ayibaka lisusu te. Esalaka mpasi ntango moto asambelaka aza koyiba. Koyiba ezali même na place ya mosala na yo osalaka. Soki oza kobenga na telefone ya bato mpo na makambo na yo moko, makambo mosala te, oza koyiba. Bato mingi bazoperdre misala likolo ya batelefone kaka pambo. Place osalaka, yebaka ke patron na yo akomeka yo, omona pena atiki 50 euro likolo ya mesa. Yo moto asipozo ye miso kaka wana, 50, ah, 50, ah, mana, ah, ya dene, ah, 50. Soki ozwi yango, okomona kaka lobi telefone ekolela. C'est-à-dire tokweyaka na piège ya diable te. Koyiba eza kaka teke oke okoki banke te. Koyiba mosusu yali na makambo mike mike kaka. Koyiba eza eloko malamu te mpona biso bana Nzambe. Il faut tozalaka babon témoignage. Toza na mboka mopaya, baferende bayamba biso, makambo baferende basala mpona biso, leta na biso esala biso yango te. Mwana mwasi moko somalienne totravaillaka na ye azolobela ngai moko wana bino: "These people, they are bad people, they are not good people." Oh, baza bato mabe. Like, mama, oza na ndako? Naza na ndako. Oza na palka na yo, salaire chaque mois? Oyo naza na palka na ngai. Bana no batangaka? O batangaka. Bafutaka combien? Te, leta bafutaka. Ngabi, malgré cela, gouvernement somalien afuta nini mpona bana na yo? Oh, nase bon, gouvernement somalien apesa yo ndako? Oyo te. Gouvernement somalien apesa yo mbongo? Oyo te. Mais why you say they are bad people? Ozoloba bato mabe, ngai Mobutu apesaka rien.